Na biso bana nyonso tu ya famille, famille libota, famille libota na Kinshasa, na République démocratique du Congo, famille libota na ba, na ba Paris, na ba Belgique, partout na mokili. Eh, biso awa famille libota na kati ya Afrique du Sud mpe topesi bino mbote bana mama Belleville Akandi, mwasi oyo atonda sukali, motema malamu lokola mama Maria. Topesi bino nyonso to bambote kaka ndenge ezalaka. Voilà, lelo mpenza tobombeli bino mwa masolo mokie, to recadre bapropos ebele ebele ebimi mpona Belleville Lakandi, mama na biso. Voilà, nabonga mwa nano mwa moke ndenge ezalaka kaka. Bato balobi Belleville Lakandi motema mabe, wana makambo elobamaki semaine passée, mais tozongela yango mpo baza kotika te, ezali kolobama se kolobama. Lelo toye to recadre bapropos na bango. A propos, premièrement, tobanda makambo Belleville vantard, olo alesa bana na ye ndako, azolesa bavoisin, babwakeli bajeton, babwakelaki bambwakela mpona nini na showbiz. Ntango abengisaki baétranger, bato ba ba Côte d'Ivoire, bato ba Nigeria, ba partout partout bayaki wana. Tokolobela yango bien, na koexpliquer bino pourquoi baétranger mpe bayaki na showbiz ya Belleville oyo esalamaki semaine passée, ya quelques jours passés. Tokolobela makambo wana, na koexpliquer bino malembe malembe mpo kocomprendre ngai. Deux, tokolobelaki motema malamu oyo esala Belleville Akandi, ndenge nini atinda bana famille libota basoutenir baartiste mosusu, et pourtant baartiste mosusu batindaka te bato na bango basoutenir Belleville Akandi, bazelaka shit na ye akweya mpo bango mpe basepela. Maintenant, motema malamu elekaka esika kokwela eza te. Bana famille libota baza partout na mokili oyo baza kosoutenir vision ya Belleville Akandi. Mais mpo tobanda nanu, totala nanu ndenge nini théâtre na biso ezalaka na place lelo oyo ekomeli. Bana libota, noko libota yo ya ye, tozolobela mpenza neti kinzonzi. Est-ce que bozoyeba ke nzonzing théâtre na biso ya Congo ekweyaka nango, ekomaka soki okojoue exemple lelo oyo oyo babengisi yo quelque part okende kojoue, boyaka mwa mbongo moko boye, bafini yo kaka ondireka mbongo moko boye, okosomba Thomson na kwanga, so dendo na kwanga, okende kolia, osali nzonzing journée mobimba. Est-ce que boyebaka makambo wana? Babengisi yo mpenza kende okojoue pièce mobimba bimba ya bino na 8 heures ti bozo mpe ba 18 heures, ba 19 heures. Ntango ozonga, bazwi mbota roulage, liboka fumbu, bafini boye, batie yo kaka boye, papa simba te, soki mboka transport, ozongi ndako, ofongoli mpe boye, soki 10 dollars, 15 dollars, ozongeli yango ndako. Tala degré pasi banosaka mosala mpo na visibilité, ka bamona kaka ke non, wana acteur moko boye songolo, wana acteur moko boye mpakala asalaka théâtre. Bando ozwa mbongo te, bando kose retrouver na eloko moko te. Soki nabandi na sujet oyo oyo, c'est parce que nafongola bato nano mwa compréhension, nafongola bato mwa motu mwa mokie po boyeba qui est Belle Vie na théâtre ya Congo. Ozo comprendre? Natanga, bon, nazopesa exemple, nalobi te eza bango. Tozwi lokola artiste na biso, exemple Buibui, abengisi naloba exemple, abengisi komi oyo nani, abengisi oyo atiaka elongi boye, ambulance, ajoue théâtre. Ntango basilisi, Buibui azwika liboke ye mwa boye, afini yabi ambulance, futa ticket, zonga ndako, fongola ndako no boye 10 15 dollars, ka mbongo atika pamba. Donc c'est à dire ambulance ayaki asalaka mpona visibilité, mpo bamona kaka no ambulance existaka. Soki mpe lobi nango ambulance akosalisa eloko oyo aye akobenga Buyibuyi, ntongo oyo ya akosala même chose, akozwaka liboki mbote baroulage, apesi epa Buyibuyi, Buyibuyi akende kuna boye 10 15 dollars, mbongo kaka ya ticket na mbongo ya makeup, esili. Baojuge mpona bavisibilité. Lelo oyo ntongo laka nde aye afandi, atali badéfauts nyonso tu wana ya bathéâtre. Tala, mwasi wana aza motema malamu, nayebisa yo yango, nakobenge motema malamu lokola mama Maria mpona na raison. Nakandi afandi, abuli, abi non, fo nalongola baninga na nga baacteur, baactrice na situation oyo oyo ezali koleka awa awa. Lakandi abola quelle vision ya mwana mwasi soki biso banoko boye banoko ya famille libota toye mpo tosoutenir eh, lakandi c'est parce que totala vision ya baacteur na biso ya lobi ekozala ndenge nini belle vie afanda bule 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 atala bitefo abeta eloko moko boye oyo kotombola culture na biso ya congo oboso soki azalaki ministre ya culture na congo lelo eh, nanga bamaka no belle vie yaka azala nano conseillère na ngai pesanga nano na matière ya, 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 kote bato ba théâtre culture ezala ndenge nini mpo eloko oyo azosala bozomona yango lelo te belle vie tv belle vie lakandi opesa ye 3 à 5 ans tokóma lelo mo lokola bollywood oyi bollywood bollywood eza lokola bapesa baindien batournaka bafilme na bango ya ndenge ndete hollywood ezalaka na amérique ya banigeria babenga yango nini yeah donc okoma ma site bo boko tourner film na belle ville akandi tv boke bokoti mpe yango boye basale banini botourne mpe film bozongi vision ya nakandi yango wana komona kaka tv ni ya belle ville oyo ya moke te oyo ya lelo eza na nini oyo na na comment on appelle ça oyo eza na youtube lelo wa non totala vision ya lobi soki nafongoli parenthèse oyo oyo c'est parce que ntango bozotyola ye bozobwakele bambwakelaki efalo banda na bana na yo mpo osilisa eh, na bavoisin mais olesi na bavoisin bana nokipe bango te c'est faux communauté efongwamaka mpo ozala international oza international ofongoli baninga cerveau yango belle ville akandi ya ye abengisi baétranger baye na showbiz batali boye batali boye vision na ye fo bomona yango mwana mwasi moko ala miso kwa baaigle aomonaka a defa mati likolo azomona mokili ntango akokita kaka boye nayebisi bino bozwa video oyo bobomba yango bana famille libota bobomba video oyo oyo 3 ans 5 ans bokoluka nga noko ya libota na bino saint figaro bokoloba nga tata ozalaka na raison boto tofanda totalaka baartere na biso totala baartiste na biso totala bango boye ah, maloba oloba na ndenge baojoue batheatre na bango directement ozwi bapense na ye ya bajour à venir pense nini na bajour à venir ezali nini resultat nango yango wana oyo ngai nayebisi bino soki belleville akandi asali eloko wana te oyo banga naza moto analyse ya mabe na bosala analyse te je crois bocomprendre ngai so nalobi mabe bozongisela ngai na nsima bobenga ngai giga banimero ya telefone na biso yango oyoyo soki bozwi nga noko ya famille libota te saint figaro nkombo na ngai original bozwa b50 la mignonne mwasi oyo oyo akomaka news ya belle vie lokola na filme apesi bambote ezali eh, place azali la mignonne besenga nde mosantu yeyo voilà je crois bolandi nga malamu kote wana ezalaki mpona korépondre makambo kolesa bavoisin na bana na bino ya ndako yango napesi bino vision ya belle vie foye kuna devoile yango lelo te fo natika bino bozala surpris ke no site touristique moko boye site moko ebimi boye place bacongolais batourna bafilme batheatre na bango voilà bambote na bino toujours bana famille libota toza na version afrique du sud so bolingi bokutana bosangana mpo tosapporte tosala bamitingi ya bareunion ya belle ville akandi boluka biso banimero yango na se bobenga saint figaro to bobenga la mignonne b52 tokopesa bino badirective nde nini ya kokutana bareunion stratégique mpo tokolisa famille libota awa na kati ya afrique du sud voilà sikoyo toloba makambo oyo oyo motema malamu ya mama lakandi ndenge nini atindaka bato na ye ya famille libota bazala mpe bakende mpe kosupport bandeko na biso na babenga bango babakuku c'est parce que tomoni televizio na bango ezochite ezali kokweya toyebi ke bato nyonso tu oyo minene olingi olinga te bozalaka na barobo na banini na bino bozalaka na barobo eh, c'est-à-dire baabonne moko bafantome toloba oyo eninganaka nango te ezalaka bo batalaka mpe te mais tellement siko na, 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 na belle ville akandi une année ya pamba expérience na kati ya youtube tala baabonne nde bazali komata tala ndenge film ebimi kaka lelo lobi nango plus de 45 000 view na journée moko et en plus ezomata kaka se komata ezolakisa degré ya mosala ya serie ndenge ezali motema malamu efutaka oyo ozopesa ozotinda flèche yango ezongelaka biso ere moko boye nyonso topoli na biso mopanzi oyo tofanda tolobela makambo ya théâtre noko ya famille libota ngai nalobaki nzonzi ya bana nyonso to ya libota nayebisa bino toza très bien. Toza na esengo place tozali. Bobanga na bino te, noko ya famille libota na Afrique du Sud oyo azali nde toyebisi bino, soki boza na besoin bokota po tosangana groupe ya famille libota na Afrique du Sud, c'est l'adresse Saint Figaro na La Mignonne, mama na biso oyo ye akomaka mpenza news na kosa, akomaka mpenza makambo ya belle vie, akotelaka na classe besenga nde La Mignonne taka azotangisa nga noko mobimba boye. Voilà, en tout cas merci beaucoup. Wana ezalaki baflash na biso. Sikoyo tofandi awa vapola, tolobela makambo nini oyo ezali koleka, likita nini oyo oyo Zuma, Jérémie na papa Alain baza kosala. Tozokota no na se système basous-marin mpo toyeba information vrai. Tolingi te toya na bino na basoupçon moko boye mpo ebimisa biso dire bachronifuati, et pourtant toza baprofessionnel. Nga Saint Figaro, aza journaliste ya investigation. So omoni nga nabetaka babord boye, c'est-à-dire basource na biso ezalaki investigue avant tobima topesa bino yango na kati ya TV. Voilà, napesi kaka mbote na mama na biso Belle Villa Kandi, mwasi oyo atonda sukali, motema malamu lokola mama Maria. Napesi yo mbote na ekipe na yo mobimba. Voilà, B52 La Mignonne, Info 16, bambote na yo mpe sika ozali. Bobosana te bopartageaka bavideo na biso, bosabonaka, botia bacloche ya notification ntango biso biso ekotaka, elelaka esika bozali. Bino motema malamu ya Bellevue oyo atindaka meme bana famille libota, atindaka famille libota bosabone na bachaîne na bango, mpo bachaîne na bango etonda barobo, batalaka bafilme na bango moko te, chaîne ebandi kokweya. Bellevue aza meme kocontribue na réussite ya bato oyo balingaka ye te. Tala degré ya motema malamu, bandeko ba bolingo. Tokoexpliquer bino mbwa aswi mbwa. Lelo awawa tomoni bachronifuati ya bakote ya babacook, bango na bango babandi koswana. Soki bolandi émission na ngai oyo nasalaki lobi, soki bolandi émission na ngai oyo nabandaki kopesa conseil na bachronifuati na bajournaliste ya Sila Bisalu, ezalaki kaka lobi na émission tosalaki lobi, nga na B52 La Mignonne, topesaki bango conseil. Bafingaka bana na bino moko nanu te na media, bandi bobenga, bopesa bango conseil, boluka nanu soki eza ndenge nini mpo boyeba eloko nini ezali kokende. Bino bowelelaki kofinga bango. Lelo awawa bajournaliste, bachronifuati contre bachronifuati. Ndeko na biso ya mwasi azalaka awa na Johannesburg, kombo nani lisusu? Mamu International. Totalanaka ngai na TV, tobengana, tokomanaka mpe biso baconseil mosusu. Oyebi bien Saint Figaro, ndeko na nga Mamu, Mamu International afingami na tembe kaka mpona nini? Amekaki mpe kopesa conseil na bato ya bapartouze wana oyo bakotaki na bajacuzzi, mitakala, balala na basi na basi, mibali na mibali. Ndeko mwasi afingami mbwa aswi mbwa. Nayebisa yo, omoni eloko oyo ko, omoni tour de Babel ekweyaka ndenge bokwesi Sila, bokozongisa Sila epai ya nani oyo oyo, epai ya Bellevue, po bino bachronifuati na ye, bino bajournalulu, soki bajournalulu na ye, boyebi kosala mosala te. Lobi bopesaka mamu soki combien de mille awawa mpo asalela Sila Bisalu bapromo, bapublicité, kolobela-lobela ye mpo aza mpe ya bakuku. Mais lelo oyo oyo, soki totali liste na biso bajournaliste oyo bamekaki, bajournaliste babakuku oyo bamekaki mpe korecadre système, makambo na bango wana, soki otali baese, bamida na Mamu International, bamekaki mpe koyimbola, kosala mwa genre moko boye, babongisa nanu bana wana, bapesa bango mwa conseil mwa mokie. Bino bachronifuati na bango botikalaki na kati kuna na maison. Soki nayebi te soki Sila batindaki bino, toyebi te soki ezowutela wapi. Yo tolobi Sila faut alongola bino mosala, bosala boîte moko bino na bino, bachronifuati na bachroni nini oyo boza koswana, bozali kobunda to bozali kosala boye, bozali komatisa biso bana famille libota kaka boye. Tala ngebungebu, tala ndokoma ngebungebu kaka boye, tozomata.